il n'y a même pas 5 heures du temps, il n'y a même pas 10 heures du temps, il n'y a même pas un jour. Mais déjà, nous voyons son corps exposé, de quoi lali, bazoko filmé, et puis à la fin, batiango dans les réseaux sociaux. Et ça la canine exactement, nabino, ba chroniqueur, na ba chroniqueuse. Famille monte mimi ces vidéos et puis si batou et comité dans les réseaux sociaux. Est-ce que tu les hommes montazo kufa tadi montazo préféré azo filmer Sarah ninga okata mutema ndé mutu kesala accident ole ba bimisa na batou o temps mususu bazana on a bon ba souffle suka ba pesa bango vie mais ba préféré ba tia ba caméra ba banda ko filmer tina ndé batu ba okata mutema les comme médiatisé. Mutozo les deux filles. Elle m'a dit bon si dans make-up. Azongeli collé là, mais ça c'est bizarre. Bino bato bo sepela ko kenda ko zwara ba image na ba matanga baninga. Bo sepela ko mata ba moto bo sepela matanga ya na internet po bo zo ba sujet ya ko saela ba émission. Et comme tourne. Talaka neti makamo ezanga mutuna makolo utole kamikolo na ebité tadi oza confrère nanga mengana to est bien importance quand on appelle mutasali conférence de presse c'est pour un but c'est ça non mais mutu moko boye azui ta ya osali sa conférence de presse à mon nom pour na ba mensonge est-ce que oza sûr que nga sara na ko sa chance ata mukolo moko na batwana nyos en tant qu'enfant de Dieu tu peux pardonner non je le ferai jamais j'ai pardonné mais on sala muté. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Papa oyo nini omoni makambo nalandelaka papa wana mokolo yo jeune garçon mo kaka moko olembi papa limbisanga mpona dérangement biso bagene mikongo déjà ekufi bino bozosala ndenge nini mpo mokongo na bino ezala toujours efficace. Hey, le silence démarquable. Viens. Cabinet Dr Aladji 2022 Kimana Lombango chez Dr Ahmed Yakozwa Ukoforce pour la faiblesse sexuelle, Aqua pour la hémorroïde, Acacia pour la prostate, Awika renforcé spermatozoïde, Iba pour la colisanzoto ya papa, Arariro pour la infection, Ahmed Azo soigné, Dr Ahmed Azo soigné faiblesse sexuelle, IST, hémorroïde, diabète, hypertension, hypotension, hypertension, hypotension, stérilité, rhumatisme, épilepsie, myome. Bengabus 243 82 97 37 164. Soit Oye sur avenue Loubefou numéro 17 na commune Yalemba. Référence salle du royaume des témoins de Jéhovah. Pona Batwamiki Yalibanda. WhatsApp na 89 97 78 138.
Voilà, ndeko balandi ya émission le code de bonne conduite bino bo mesani na rendez-vous na biso ya mokolo ya lundi pe mokolo ya vendredi boye imalamu na émission na bino oyo bokola nango kuna na ngambo ya Sarato la télévision bokola nango na Top Media télévision bokola nango pe na Télémonde 243 lelo tozali lundi le 30 ya mois de mai bongo bomoninga na lati elamba ya mwindu oyo elingi koloba ete tozali na sango ya mawa sango oyo efrappé na monde ya ba artiste comédien moko oyo asalaki mosala makasi ndeko na biso Mélodie Badiama oyo ba intime balingaki ye bongo mingi kasi liwana ye esalemi bongo na mboka ya bapaya na mboka ya papa Sasukuna tokoluka moyen ensemble na Sarato la tomeka kosala ba analyse par rapport ya situation ya ndeko o auti kotika biso et puis souvent nos artistes ezala ba musiciens ezala ba comédiens et bakatsaka mai oyo ebele bazongaka soit azongi na maladie soit azongi ebembe soit azongi na problème exactement bakendaka kosala nini kuna bakendaka koluka nini et puis pourquoi makambo yango kaka ekomelaka bango kuna. Nous avons tellement de témoignages à bato bautaka ngambo wana. Je serai avec ma concert Saratola tokoluka moi to discuter na ye to sola na ye tout au long il y a 45 minutes au bon délivre azo pesa biso derrière la caméra. Alors bon délivre tout ça la musala ngo kande to yokanaki okofongola bandeko balandi bamona Saratola yepe aye lelo na attitude ya mawa oyo e komeli bongo bandeko na biso ba comédien otolia kana bango tomela kana bango la tola mbote na otatinga la ba mbote na bandeko nyos tuba olanda biso mes condoléances na famille artistique nyonso et puis na biso pe ba journaliste parce que tout travaillera toujours en collaboration. Donc voilà, mes condoléances. Voilà, mes condoléances na famille biologique naie, famille professionnelle. Et j'en profite aussi pour dire un grand merci à maman Zozo, la maman Opé Lingaka, ba comédien mingi, mon panzia papa Noé Mavakala Nzinga. Un grand merci à maman Déborah Lubanda, qui l'a ma mère à Calgary, c'est-à-dire anniversaire à ma mère les Kaki mais maman Déborah Lubanda Toko Bongisango. Un grand merci aussi à toi Blandine et Tata là depuis les États-Unis d'Amérique, la patronne Blastet Bisika Boni ba congolais ba kendaka kokuta na kuna koluka moya ya ko célébrer kuna koluka moya ya ko zomwa eloko malili et puis TK 09 l'international depuis la France Saratola liwa ya ndeko na biso okosa la lecture ni en tout cas kolala kolamuka batu bazobotama batu bazokufa batu bazoseka batu bazolela epesi pasi makasi et surtout na famille biologique na ye ba perdre ndeko na bango et puis na ba collègue na ye pe ba collègue de service ba relation na ye entourage na ye soki patiki mwana to mobali en tout cas baza vraiment na pasi na mawa liwa nzambe mutayebi sekra liwa. Alors tokoki kaka koloba courage nzambe mutapesaka nzambe mutazwaka donc bazwaka kimia na motema na bango donc moya osala kutu commentaire ebele eza te parce que mutayebi sekra liwa ya kanzambe. Voilà, mais Saratola aujourd'hui ndeko na biso autotika biso il y a même pas 5 heures du temps, il n'y a même pas 10 heures du temps, il n'y a même pas un jour. Mais déjà, nous voyons son corps exposé, Ndekwalali, Bazoko filmé, et puis à la fin, Batiango dans les réseaux sociaux. Et Zalakanini, exactement, Nabino, chroniqueur, na chroniqueuse. En tout cas, tu as dit au condamné bisoté parce que chroniqueur, wana nyonso, mususu ba poste au mona bana poto, mususu bana Kishasa, mususu bazana bamboka mususu, donc bazana na pointe noire. Et puis bango bazali na kati ya morte donc famille mutebimisi vidéo et puis si batou et comité na réseau. Est-ce que tu penses que c'est la famille bako na niveau na vidéo ndeko na ba koma na niveau wana yoka siko place au région nga na ça analyse na kota ba chroniqueur toza mabe na kota famille toza mabe. OK. Voilà pourquoi na uta ko beta CTA wa to komi na temps de la fin. Respect ata ya ebembe. Pesate. Ils est
lelo mutu azokufa tadi mutu akopréféré azofilme Sarah ndenge aokata motema nde mutu kesala accident oleba bimisa nao bato oyo ntango mosusu baza nao na bango basufla suka bapesa bango vie mais bakopréféré batya bacaméra babanda kofilme ntina nde bato baokata motema somo wana ebembesila tadi kalanga mpona kene matanga na okete mpona mwana wana olala na olota matanga na bandaka kokende te ti lelo kuna kimukolo nalingana nga makambo bamatanga to baluka cercueil tala cercueil nalingana yango te ezalaka na osomo siko lelo omonake bato bakóma na facilité afilme mpe bebe akoti morkinga bana na bota bana bakota morki te moto akómi na facilité tala kaka moto aoluka moyen akota kaka na kati ya morki po akende ofilme aobanga ta teke ebembo ekobimelanga na butu ozo comprendre tokómi na biso na temps de la fin ngai naza suna eloko na okamwa te soki nyonso ezalaki impossible ekómi lelo possible nga na obenga yango temps de la fin na qu'est-ce qu'on a analyse olobi ke video na ye ebimi et puis video wana eza baoki okoti na mort nakuta koti mort te autokata motema pourquoi ça ozomona ke kolele koma médiatiser oyebi ke ngai na kolele komi médiatiser moto azolela zofi elle moko azobongisi do make-up azongeli kolela ça c'est bizarre. Est-ce que vous comprenez que tu comme attendre de la fin? Donc, yé moko yaya na yé parce que ce qui y a na ya linga été anga lo ba clairement que bo filmer ngati na lo ba di ba nga suka to moni que eza na membre musu sa famille asimbi téléphone non c'est moi tira ba moi ta vidéo te bon pour na respect ya ba mort Sarah tu sais batala ngona ba page ba ki notala ngona ba page o mona yaya zoloba olinga ikanga na ya na bande kolesa yo donc ba filmer yaya donc ils acquis volontairement parce que soit boya kengalo ba bo filmer ngati tant ba filmer muto a filmer ki ajo atindeli ta muso chroniqueur manko toi tindeli ki comédien allez laisse ngo banti ko panzana koti ba réseaux sociaux ce qu'on ngam na biso ba journaliste biso to ko sacrifier vie à mutu ka pona ba vie c'est ça comment ils sont bato ba comme na niveau ya sacrifier et bébé respect à mort exacté ba zo publier yango ta di faut que ba atozoli ozo sekana bato surtout na monde na biso faut faire très attention mutako sacrifier a bomio pour na ba voilà pour na mbongo tout est possible na réseaux sociaux ba boma mutu so ba bange bembete yo ba okeno wapi po mutu so aza mutasa kufia comme bembete comme na moi maximum à respect bango même soda a télémaca président de la République face à la mort à téléma balekisi Corbiac donc mais moi ça m'étonne biso tout sota beta bwana biso so imatanga eze bembeza eza des places actualité soka o matanga bato ba kozwela ngona ba moto nga kenda ba matanga te en tout cas na kenda te on moi na lobara bino bato bo sepelaka ko kenda ko zwaka ba image na ba matanga baninga bo sepelaka ko mata ba moto bo sepelaka matanga ya na internet po bozo ba sujet ya ko saela ba émission et comme tourne ndo mona ka muta kufi atiki ba scandale na réseaux sociaux moli mono epe mape na kimia te repose en paix wana otoloba na bino repose en paix ezate en paix ezate po yo tiki makambo ebe na mokilawa otikala ko bongisa na nzambe te akepe en paix te kota ake vana na chère kuna zozela kendeli soki enfer donc nati na ngam na biso ba journaliste na okamwa te tati tout est possible voilà mais okomona pe ndenge sepela ko publier bitakala batu et tout est possible yango na oye biso tout est possible donc média na biso eza bongo soki matanga eza il faut osala tour ota na mort pozwa ka image et puis vidéo yango wa papa et puis soit na mawa tala mutalali eh muto ndekono alali tu vas filmer ndekona yo pour mettre ça à la place publique. Sincèrement, nous devons fustiger le comportement Oyo. On doit chercher l'argent, oui. On a un titre tel que dernièrement. Titre, c'est un problème. Titre, Nani Bomi, comédienne X. Mais au moins,
na kati ya vidéo nanga na lobeli makambo ezali l'essentiel au lieu ya ko exposer famille na ye et puis ne te condamne pas nzoto na ye ne te condamne pas c'est difficile oui ça pourquoi yo che titre wana na minute osoki to sala émission mo normal to lobeli mama matanga na te o che titre net normal que analyse sur le couple lobi ke ba tala te parce que na bato batala biso nga benga bango la plupart la majorité ba femme avertie na ba homme averti baza mais la majorité tozana ba censé na diaspora ya osana te donc bango baza wana sentiment na bango na sengo na bango balanda ba vie privée bato mutu ba kufa ki au moins pe ba bengwa alors Sarah landela na kufi na maladie nini yo wana ezanga raté et cause a kufi na maladie Sarah bo sa elango pina ba analyse ba famille na bino makam na bino ba famille na bino bo pesa ape biso kande bo bengaka Sarah lobela likambo nanyo yo pe benganga comme ça Sarah mama leki na ngakuto abengani mobile na ndako na sala analyse vous comprenez donc et ça parce que na communauté ba osunga bisoté parce que ce qui communauté est telemeli babilo kwa ndengo wana keneti mutachaki vidéo ya banda na premier commentaire tina 1000 commentaires batu ba résister na ngo bazo boya ba signaler ngo ke ba block ba signaler le page ke photo ano cheza malamu te au mona ba comportement bon ko changer mutakoma ke non filmi na ngada on cha vidéo amo te po batu balinga ngo te internet mais loko bango ba pesa biso ba accès à biloko wana nyonso ba sepela nango biso pe to tika teta voilà et puis constamment na sala je salue je salue la star Bellevie Sila Bisalou, je salue aussi Mama Top Wato, je salue encore Ndekonanga nani Irsil Pechanga na matanga nan pena na mona bango te que non ba ye ko sala ba live mais okomona kaka ba comédien na ba comédienne moko na bango akufi mais bazolela kaka bazaka na ba live nyonso ezalaka nini c'est quelle façon ya ko exprimer mawawana ya moko o ya biso atiki biso façon journalistique façon youtubeur terme nango ngwana on nous qui répond si donc tovandi pe abo tomoni ba ini edo bake matanga ya acteur moka kufi ini edo lokwa ayenda na posa mbongo makasi azuka oche ki star non wapi moi ça m'étonne ngabenga bango ba star et puis ba miso mona ba poni kaka ba caméra chaîne boye kaka fo kota chaîne nanga nanu do feza la wana fo chaîne nanga donc ezala ka ba live wana nyonso c'est moi de fois ça m'étonne ba star tete oui ben ba vedette ya star te baza ba vedette ba star te parce que star akoki jamais place oya komi mokami lukela tabakange photo po tango za star tango ba fali pourquoi ba koma ba place moko bon au moins ba photographe tout mutu fali asengi ote balandi tout akangi photo après bando luka biro fali o lakisa eta na kanga ki artiste photo miki toko ce qui artiste a rekozwa donc artiste ye moko akomi komi lukela visibilité te bo ba star te wana ba star te ça fait très mal baza ba vedette parce que surtout que na ngambu ya ba nigérien yango bango ba période mo balobaka pourquoi to sous-estimer bango to lingaka ba te 1000 fois ba nigérien baleki parce que bango ba star jamais au monde nigérien a fait alibala ba uto bala nani Rita Dominique auto bala millionnaire mo kala mingi nani et puis bala bato bongo nangwa sipe caméra bango to bazaki na po ya bango ya ba star bazobina bina ba cameraman kuna et puis star donc fallait n'azana fallait pe fuko mon sa be mission ko ta la chaîne non fallait ça le sa be mission aluki ba journaliste ba yamba ba mission et ça sous qui starté fallait la chaîne na e kota vidéo kaka mukolo ainga sala asala événement même concert à Kotadi ta la star ye wana même concert répétition à Kotadi ya kota kaka clip na o babenga ngonini o bimaka avant clip ezala nini teaser mikolo wana soka bimisi nzembo te YouTube afali evandiki c'est ça une star soki alinga kota a nourrir page Facebook na ye azo nourrir ango na elongi na ye na ba répétition na ye na musala na ye na musique na ye
et jamais ozwa actualité moko ebimi kuna Kofi bakomi kombo na ye na Hollywood soki na Hollywood donc filmer to kotisa te Kofi aza star na coin na ya misalela ba biloko na yenga pe na misalela ba biloko na nga donc omona ba comédien na biso baka ba comédien ba star. Non, on topé si bango respect, mais une façon de leur dire oh mais kako changer façon ba comme sous ba journaliste ka bango moko. Et puis donc position so e ba donc OK ero lokola bazala na accès bango na bango ba chaîne na bango nde mutu etondi wana et puis mususu aleli aye est-ce que au filmer place wana azongi lisuku na doke kodela ezala bongo donc tozala na bango donc mawa ezate donc na ebité yango donc mona toujours les gens ba interpréter que ba comédien bango na bango ba lingana raté donc na sepela Canada ba Hans Luzolo ba utilisaka ba Fiston Saï ça aussi un monde nous réellement vivant na keno kutu musika te Saï moni ba star na biso dangi ba Saï est-ce que Saï ana posa mbongo te azala na posa la atikala kana statine ye wana ya Saï ya artiste comédien ale 42 heures na ngoti soki tozwi bato mosusu oyo basalaka mpe théâtre omonake na chaîne na ye a préféré anourrir yango na bafilm mais oui yango na utoloba belle vie soki déjà komi bémission yaya boasu baprofessionnel te tokopesa bino trophée ya média to bozwa trophée ya mérite ya mosala bosalaka en même temps journaliste en même temps moto ya maboke non sens ozwa trophée ni ce que ça artiste et comédien ya luka mbongo sala ba film nde ba belle vie basalaka sala ba film nde basila basalaka ya omona asila zala so akomi place ba caméra nyonso yepa na oyi poani star yango wana star et puis na suka na mwa changa bo alingi na ete alobate akei donc yo moko omi benga star mais côté kuna pe asala ma bête non. Parce qu'on a toujours besoin de impression, les sentiments, émotions. Il faut aussi nous accorder les interviews parce que c'est notre émotion là. Tadi Yoka, bien, il faut aussi nous accorder les interviews et peut-être nous comme là comme là ya moninga lelo na pesa ba du chance te na ya ba ya mbanga na ba chaîne na ba sala ngote. Peut-être ça pe na décision o nani ndeko na biso sila azwa. Pourquoi batu bazaka na habitude ya koya kofinga batu ti o toucher ba parents toucher bana o kotiti na suka webi ke pesa batu ba décision na vie ke ngapenda ba journaliste oyo atandenge nini bakolia $1 na mutu na ngate na opesa bango interview te nga kondana ete talaka neti makamo ezanga mutu na makolo utole ka mikolo na ebite tadi aux confrères nanga mengana to est bien importance quand on appelle mutasali conférence de presse et pour un but c'est ça non mais mutu moko boye azui ta ya osali sa conférence de presse à mon nom pour na ba mensonge est-ce que ça sire que nga sara na ko pesa chance ata mukolo moko na batu wana nyonso en tant qu'enfant de Dieu tu peux pardonner non je le ferai jamais j'ai pardonné mais on sala muté voilà merci mesdames et messieurs notre émission est spéciale au Yabiso au dans Zaki Yabiso Mélodie à Tiki Biso sincèrement yango bomo na ke toza na sengote to na courage te mais nous demandons justement na bande ko na biso ba frère na biso ba chroniqueur ba chroniqueuse ba comédien chroniqueur ba comédienne chroniqueuse ba na ba déface trois peu mususu pour passer ba mususu bazala par rapport au système. Voilà. Donc, Oyo Eza Matanga, Oyo Ezali, il y a pas souvent Ezalaka quand ça commence comme ça, après na katika te komi moi babilo ko moi boui makambo. Kalate fi ya mélodie ezoya. Donc Kalate ko banga noté. Et puis Sarah, na mobala ba. Et puis Sarah, je vais poser cette question. Pourquoi vous les chroniqueurs, pas chroniqueuses ceux qui ne quoi Koufi et le quoi liboso bokina bokota tina salon bobandi ko filmer bobandi ko sala ba direct na ba toilette et ça la c'est
C'est pourquoi tout ça, c'est pour exposer la vie de quoi qui est pour la ba femme insensée au ba vendre na sima ba caméra au ba sala ba live na sima ba caméra ba pia bango déjà accès place au ba no critiquer mélodie tala ndeti ndenge to mais on l'a dit ba maman bazo boya oui et puis bazo boya bozo filmer ba tout sans consentement na bango et puis ba tout ba olela ba na choc ba perdre ndeko na bango t'as dit ke bana bakonikere bakoboma yo mpona bavi po azwa mbongo akoboma yo tala na mutu aoluka bavi na pasi boye aoluka bavi ya koluka na pasi aoluka ngo na pasi msu po aganye 2000 3000 dollars na fin du mois siko mutu moko ayeli cash boye 5000 yango otyelelanga tadi eloko mona vere ta oboma abomo so bazosacrifie bavi ya bato pour gagner 3000, 4000 à la fin du mois. Donc, c'est que si on t'a payé 5000 cash, tu là, t'as dit poison par au maillot. Il faut faire très attention. C'est très mal, hein? Il faut faire très attention. Donc, au long du il faut faire très attention. Il y a un moment où dans les pamba à calculer, à banjo le bamabé sur yo, à bando finga. Allez-y comprendre. Mutu anatanga finga yo, a lukani, à côté de 100 francs à la fin du mois. Donc, si on a 5 000 euros livrés, ça il faut faire très attention, mon frère. Donc, c'est déplorable. Na YouTube, tu es capable de tout. Donc, comme on a ma maman, on a réclamé, tu as la moto. Oh, on a quoi salade. Pour journaliste, mon koufi, to muta théâtre, tazaki piringa. Na kosala wana omoni mawa mawa ezanga moto alelaka de loin akokita mosusu kokabola pe mawa te bakabola mawa wana akokabola Bellevue parce que nga Bellevue pardon na katote Bellevue air ndeko na biso Diana akufaka Bellevue Diana Bellevue était aux États-Unis à Qatar voyage na ye oui sikoyo wana solo ba Bellevue mais oya biso ba chroniqueur bakenda kolela te. OK. Je te dis la vérité. Donc il a reçu information. La source. Information te. Donc il a koluka moi eloko kota na chaîne. To kota ka ba vie. Izanga na ngopuna matanga te onga kenda matanga te. So na lingaki mutu wana na moni ke na koki ko kende na okende mais so pe na moni moi te a question na me repose en plus. Ça zela na place wana au répéter moi trop no betango kara mais ozo exciter ngaka. Non na lingi na ngate le loto sur la makambo. Il y a matanga. Olingano kokende ba matanga te na kena na matanga te ça par rapport à quoi parce que tu as beaucoup de conflits, tu évites beaucoup de personnes. Même la famille. C'est parce que non même la famille je suis comme ça. Eh na rappela muta ba matanga te. On y matanga. Non matanga eza place ka place muta akufi wana liweza wana. Liweza la rawana. Maladie à la rawana. Kindokeza rawana ezosionika wana mabobela mabe. Et ce qui est important makasi pour na kolele même pour OK. Mais que na longo na ndako na na zuitina moto. Ça va na longo na moto. Et pour na auto na question nani dazo. Na zuitina moto. Pono ki o filmer ba mama ba tuba olela. Boso ke na ninga mawa. O filmer to vanda, o partager mawa na bango. Mais quand na koko, donc mutade ali kwa moto filmer ninga ali kwa moto. Tiazo koma la exception a fini ba mélodie, à l'exception entra ba mélodie, à l'exception ndako ba mélodie, au filmer na ba kota salité lopanga ba mélodie, tia kota na kati ndako ba stopper ba non mo filmer te. Donc professionnalisme il fallait attendre ba komi boluketa responsable maman biso za ba journaliste tala ba carte na biso ngoyo doit na besoin tout ça na bino ba interview toto filmer par rapport ya liwa ndeko na biso. So babi OK d'accord au filmer. Ouais. Bango nande bakenda ko filmer chambre so ya sila te. Buke matanga sila bokoma na chambre. Prenons les interviews to filmer. Ya romoni sila kataka. Batu bakoya so matanga bakota. Ozomona ke ba youtubers baza prêt à tout pour avoir une vie. Il faut faire très attention. Voilà, merci Namoni déjà mokolo ba minute. Yo ozanza mbete. Yo ozanza mbete po osuksela batu ba minute. Yo na biso todo vivre na pema ya Nzambe. C'est ça. Il faut donc arrêter avec ça.
faut donc arrêter avec ça. Non, ou à couper les sauter. Bon, voilà, Sarah. Dès qu'on a vu ça, donc auto tika biso, à tika Kinshasa moi temps et belé, à kenda ki bongo na ngambu ya point noir kuna et pas ya papa Sassou. Qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui, souvent, lorsque les comédiens, les artistes, les musiciens, le peintre, ceux qui baquent à Brazzaville, sous Kanango des Alaka, soit à Koufi, à une maladie ou à Zongi, n'a moins problème au bout. Exactement, Bakina Koulukani, mais Benan à point noir. D'ailleurs, nga nalinga mboka ngote, ça n'engage que moi. Mboka wana ils ont la spiritualité au sarnati. Point noir. Ouais. OK. Ils ont la spiritualité qui saisit le pamba, maladie, pour ça la batmabe donc ils ont facile. Alors nalinga penda ko kene tiko chama ko na bamboka ndengo wana te. Mais na habité pourquoi ba comédien ba s'associera plus ko kene point noir, ba on ba bi pourquoi ba kenda. Parce que les comédiens sont belés sur Pétolandi, belés bakenda kuna, bazonga na ba maladie, ba poison, il paraît viennent sauver de loin pas soit poison kuna. Ba te belé bazonga. Mais ici peu Jibem Piana. Akufa kuna. Donc c'est compliqué pour l'amboka ngo mais au moins ba artiste na biso bakenda ngo moins trop. Bon par moment ba bi pourquoi bakenda ngo. Ndenge mo na lelo mélodie. To peut so ikona ko ya Kinshasa ou ba olela eka kuna. Azozonga mboka bibi. Ça fait mal. Ça fait trop mal. Mesdames et messieurs, Munga. Naibite so bakenda ko fanda kuna so pe vie za moins cher. Naibi nandimite pe point noir fiara moins cher. Et puis Sarah, cette question là na tout naka trop. Comment nos artistes bakana facilité ba kufi bon, facilité parce que la mort c'est un fait naturel. Wanezali ba mabongisi ya yemei. Mais au moins a kufi libanda mboka. Bakozwa temps ya kosala autopsie te bakozwa temps ya enquêter sur sa mort te ndakisa ya to ça no misobo em sous maladie nese wana par rapport ya bato ya nzela OK déjà po mbongo ekota makasi na matanga ya mélodie photo bambe maladie ndenga zawana maladie ya ekobima mobile na ya bimaki na ekobima vie passée na ekobima nyonso et que ça l'a étalé sur la toile. Ouais. Et puis donc au monde appelé ndakisa ya papa wemba bakufa sur place na scène. Mais na mona ni eloko mon côté donc esalema Kongo luka alandela. Pourquoi kufa? Pourquoi doit kufa? Tout mona ba emene ya également nani okutu defa awa même et puis kaso bakundi wana au revoir. Seigneur. Il y a un problème ni nabiso. Voilà, Sarah tola tolu kwa mweto kabwana awa pona moni moko za na sima kuna to be banava journée au dessus la yenanga. Pour merwana pe akwen azozela yi. Qu'est-ce que les gens peuvent comprendre par rapport à la disparition il y a konabiso mélodie mokolo alelo message important et loko yo bosona ki ko bakisa parce que tokena tozo ngana labo ya tokoya toyana ba maladie to wala ba ex na bana combien tiki azawafanda pa nani kuna nani alojaki nani abomi to bimsana mutaboma kiwebi po biso to latana ba deza welati we to tala to ko lata liwale nani mutu nani o baba naki oyokana na yete tozoluka peut-être ndenge bato bawelela mombanda o bawela mobali donc déjà tozoluka mutu to kolatisa liwa c'est vraiment c'est des c'est ça donc et puis maintenant le beza frère mais oui mais tokozongela bango donc voilà et là on a la kolo bakaka liwa tango yake lubaka te la karaté c'est préparé so kufilelo okende wapi voilà yo mto talanga mituna kaningo zana ke nzambe neta bominga siko utali fina ozo sala na ozo vivre yo mo classer place au Dieu OK na Sheol to ke nozela na salle d'attente na paradis okende wapi yo mo na ba commentaire tia liwa ila karaté tango yaka esenga autorisation te milengela le temps. Voilà. Voilà, merci mesdames et messieurs. Elle s'appelle Eliane Kazimoto depuis les États-Unis, na Dallas wana.
Eliane Kazimoto, merci beaucoup. Un grand merci aussi à Viso Lekan, il m'a bien lancé le moto Nayambo. Un grand merci à maman Néné Adam depuis Californie. Un grand merci à Nabino Bayenion sur beaucoup de Libakou et Hollande émission au Simplice Lombele. On pense à des femmes maîtres Chico Lubanda, Sarah Tola Namoni Logomoko et Panofona Tuna. Le Saint-Esprit me parle. Ocha Mobali no lokola caché dans nos autres pourébimoter. Cette idée est où tu dois Tiens, on a deuxième émission. Voilà. Base de l'émission Bibalé. Il y a Motouya. Toi, matanga. Donc, tout ça, la sujet une marque dans notre mois. Non, je vous salue depuis là où vous êtes, Papa Diego Milito, Nzambe Azalanayo, Docteur Patrick. Merci pour l'assistance de la émission. Merci aussi. Wana et Gozangate. Ceux qui au bois qui c'est que yébé avocat ta caméra t. Voilà. Bande cognon sur Bolandi biso. Et pourquoi pas tonton Bof pour na yébi que so na ticket yoga ga yé à kouwele là à kati caméra. Voilà. Ils a 12. À mon awenge. Tonton Bof et puis tonton de Bertin Condé depuis quelque part. Merci beaucoup, merci beaucoup pour le passage conseil Nabino Saratola. To bandalelo nanani. Namadjabou, Azir ou na Adassa, je magique. To banana Adassa. Donc Adassa na émission le boko milega waouh ngabi ne kwa tali ne kwa mwasi. Donc et ça Moussala. Si ils ont ça pour Moussala. Et puis que ngamona début dans un monde en aventure. On monte na que balance na mettre riban non tu tapes na on aussi là. Donc si ils ont ça pour Moussala, ba maman, ba papa, ba tout nyos tout de partout bolandara Saratola TV. Pour contacter nga pour consommer JO au Kitsalibumu et Kitsananzoto Mobimba. Donc voilà, merci na Madjabu Gospel déjà Nzembo Sola Montema, déjà disponible ce samedi et clip na moi bobima na biki bolinga nzembo wana mingi bokende kuna na chaîne ya Madjabu Gospel bokende ya kotika ba commentaire bokende ya kotia ba mituna na bino parce que kalate nzembo wana ezo exploser sur la toile. Donc merci pe na Azir, merci na Fondation Saratola, merci na Madjabu Gift. Merci à ma partenaire, Namanion Sotata pour Fabrica, ma grande sœur. Merci pour l'assistance, Docteur Patrick. Merci à Papa Diego Milito. Merci à Jenny Bête Industrielle. Moi, c'est à PME. Merci à Président Charles Tamboy. Merci à Maman Gina Amatou Moté. Papa Aaron Amatou, le prince de Dubaï. Un grand merci à toi. Maman Madolé, Lona Germanie. Moté, Papa Samuel. Pour Papa Namédia Moueba. La privade de Orlando Domingos. Merci beaucoup à Maman Passa et Moto. Merci à Angelo Caruane. Merci à Murphy Andrea. Merci à Bob 08. Merci beaucoup à Makia Kumba. Merci à Sol ya Bambemba. Ozia Massamba. Merci à Yo. Merci à Président Bébé. Merci à Maman Nathalie. Dalia Onima, merci à toi. Merci à Sarah Abouele. Célia Kikela. Merci à toi. Merci à Rose Bonga. Merci à Eliezer Kanou. Merci à Papa Edi MK. Pamela Kabeawe. Tout na souci bon na Edwige ya Bakalala. Merci beaucoup. Merci Bande Cognon sur Bolandi Bisso. Nakanisi Libanga yo Libanga yo Libanga yo Libanga yo Libanga et Sengaka il faut quand tout bien donc faut les gars qui comboter c'est-à-dire c'est qu'il y a un papier déjà pas mon longo donc alors faut ça là moi il faut régulariser côté kuna parce que c'est notre travail. Nous faisons la promotion même il y a Bino Bato. Yoyi olinga koyebana biso to sala na biso ba promotion awa vous avez déjà Blasted Azoya soit pas Blasted beaucoup baksape na sima Sarana mususu sima mususu to koki kola ta place au nyonso na ba sponsor voilà to kaboni awa bon na boa ke kaka bon délire yimu tazara réalisateur na biso merci.
une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Cabinda, numéro 211 dans la commune de Lingwala, référence Cabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.